la mabele. Lokoso mwindo to bunde la mabele. Lokoso mwindo to bunde la mabele. Lokoso mwindo to bunde la mabele. Kelema to bunde la mabele. Kelema to bunde la ekono. Kelema to bunde la mabele. Kelema to bunde la lokoso. Baindo, totelema, c'est mon PC sur le monsieur la banda pour la bine pas wana penza bozo miebele ko la émission de conscience émission éducative émission qui la bana likanisimo ka ko la kisamoto moindo ya uti wapi ya komi wapi pe ya zali ko kende wapi ne mo mokolo na mokolo to sala ka effort yo ko kende ko kundula ka bande ko nyoso bazana makanisi ya malamu na tina ete ko sosolisaka et tout kuto bande ko na bango bayindo bazoka libaku ya kolanda kabiso mokolo molelo baso na biso ko zela sir pasi ya moto moyindo précisément le peuple congolais nani azali à la base ya pasi wana na 1885 tout ça qui n'a pas Léopold to excéder l'indépendance premier président de la République président Kassavou deuxième président de la République président Mobutu troisième to ina Mosé Kabila quatrième to ina président Kabila Kabange cinquième ne le tout ça na bango président Chilombo Tshisekedi na bango nyonso na roi Léopold nani azali à la base na cause oyo ya souffrance ya l'homme noir est-ce que ezali ba continue biso ezali nani de tokanaki na mokolo molelo tozo nsandi kondombele botale na tina ete ya ko sosolisa tout kuto ba yini ba juli bako kolanda biso nani ezali na base ya pasi ya ba congolais ya moto ya biso sunde kondombele botale bote na biso mbote ndeko na ngai mopandisa mo ndeko tambikoka mbote pena bandeko yonso ba joi bongo libako ya kolanda biso mokolo molelo de kondombele tulukuto bandeko mokolo na mokolo libaku to swaka ya ko sosolisaka bango na maeleka na kati na émission bandeko ebele ba bandeko benga biso kolinga koyeba nani azali ya base ya souffrance à l'homme noir précisément le peuple congolais ne masolo ezali lelo na 1885 na conférence de Berlin to yebi wana mboka kamama ki epa ya roi Léopold to excéder qui na indépendance na 60 président Kassavou bazwaki président Mobutu a joué 32 ans Mosé Kabila a joué 4 ans président Kabila a joué 18 ans président Kabila Kabange président Tshisekedi lelo za na deuxième année na passe na baebanso bakabi mboka ndenge totangi bakombo nani azali à la base la souffrance au peuple congolais mokolo de génération en génération bazo raté bon moi bazo raté vie nana azali na base na yango et tout le monde bande ko bazana mongo bazo linga bayeba malobo mboka bino de kondomele botale ndeko tambi sujet kitoko tokolikia mbaleze koya tokoyana mokanda mobimba nesongi nzila mfumukusu kia muzana panda na ngola bakomaki kolandela sujet yebino boponi lelo ebaleni me nesongi nzila balimbola batalisa mpasi ya baindo to ya bakongole boze kopesa yango epai ya banani ya président Kasavubu ya Nambuta Lumumba Mosé Kabila na Mbuta Mobutu na Mosé Kabila na Kabila Kabange to lelo te pasi ya baindo euti na loposo pembe pasi ya bakongole euti na loposo pembe oyo yonso ezali kokoma tozali komona na ba dirigeant na bakambi ya mboka oyo alekaki ezali kaka moto alati peto akoti na machine ya fufu to na debo ya makala kombo na ye kokoma bosoto ba dirigeant ya Afrika ba dirigeant ya République démocratique ya Congo to ya mboka na biso bakoyaka kokuta nde système dépôt ya makala machine ya fufu quel que soit bopeto ya molato na bango soko bakotika ki komi bosoto 1885 na conférence de Berlin bakaboli ya Afrika lokwa gâteau na bango ba portugais ba joyi beteni ya bamboka na bango ba français ba joyi ba anglais ba joyi bato na bato ba joyi eteni ya gâteau na bango po ya intérêt ya bamboka na bango bakeli ba armée bakeli ba la police na bamboka wana pour surveiller misala na bango
pour surveiller l'institution na bango. République démocratique ya Congo, Congo belge, mboka na biso. Ezeko dépendre na Belgique. Soko to leite. Boni boko luka. Koze ya nzala na biso pa ya bato mosusu. Po nami beko. Nakozala. Natango tolobaka superficie ya République démocratique ya Congo soko 2,345,000 wana yonsolo poso pembe alinga pe aluba. Tu tolobaka Congo eza bénéfice to soit pas belge. Mboka Congo bénéfice to soit pas belge ba français pe ndenge moko ba Congo ba Brazzaville pe ndenge moko ba français. Te bénéfice ya Belgique. Mboka Congo de bénéfice ya Belgique. Kolobate mboka Congo bénéfice to soit pas belge. Bénéfice ni biso to soit. To Congo nde sali Belgique. Bato babusa na kato que Belgique est kokota na République démocratique ya Congo 80 fois. Mais bango nde basala ka loi. Toze na etamboleli moko oyo uti kala. Bato na tango ya président Kasavubu bakanisa ki nzala. Mpasi mikakatano na bango. Et pour le président Kasavubu. Tokoli qui a que de 60 à 65 présidents Kasavubu a tonga ta dispensaire. Bato bakanisa ki mauvaise foi. Balubito changé to bongolo. Président Mobutu a yé na coup de temps na yé. A yé na coup de temps na yé. Voilà le 65. Le 65. A Fandi 32 ans à pouvoir. Tant sous 30 ans, il y a rien. 2 ans, rien n'a changé. Passi n'a passé. Passi n'a passé. 97, 97, Mouzel Laurent de Jouré Kabila Yei. Passi n'a passé. 2001, président Kabila Kabange Bayei. Passi n'a passé. Bato baze ko boke la malibabe koloba kingandi nda mema pasi na biso eze na kati ya homme politique. Bango nde baze ko linga ko pesa impression. Lokola bango na ino ba kotite nano ba leite. Baze ko attaquer ba baze na place. Cause na bino baze ko ebisa ngo petit peuple. Souffrance na bino to zongi ndakisa tango to zalaki na tango il y a président Mobutu, ba opposant, ba papa Tshisekedi dans l'opposition. Basé pour la souffrance Mobutu. Poni Mobutu azalaki président le plus riche d'Afrique. Président il y a investi suma sokondengeni sokondengeni. Sokolelo Mobutu akei nyonso ekobongwa. Tango Mose Kabila ye, balobi il est le plus dictateur que Mobutu. Niveau Mobutu. Vaut mieux que zonga na tango ya Mobutu. Omoni ndeko tambi. Nzoka. Yango na sepelaki, to na laki bandeko, mposo yeze ko yato ko tanga mokanda ya nesongi ya dire ko fongola suma kanisi ya bato. Soko to zongi na ino na époque coloniale. Na mboka na biso. Bato babala makolongulu. Alati kaputura na ancien makolongulu. Mokolo ya mariage na ye. Na mboka oyo. Wana époque coloniale to na lobi époque coloniale. To bandi na ino époque coloniale. Na papa balobaka ezaki époque moko ya malamu. Mi foko to zonga na une époque coloniale ke to tata oya se ko ebisa yo lelo na tango wana bazalaka malamu. Tata wana azalaka na mbula ni na tango wana. Azalaka mwana moke. Soka leli mama na ye mokate, aleleli tata na ye mokate bakei basombeli ye mokate, ya lobi eloko nyoso na zayi ko lele na zayi kutu. Ayebi te mpasi nini mikakatano nini tata wana monaki pasombele mbuma mokate. Ya monika kakalelaki papa ya kolia mokate bakei basombi mokate. Même moto azalaki koluka na tango wana. Tolobi soko bato bazali ko bala makolo ngulu. Bato wana bazalaki yorate. Bato wana basalaki sélection ya mikakatano ya souffrance. Yango mokolo moko balobaki trop c'est trop le 4 janvier 1959. Tant balobaki trop c'est trop pour lui. Bibembe
bibembeze ko bete mafimbo mpo afuta ki mpa côté na maison de la cité on a terrain next stade de martyr na pongabi bibembeze ko beta mafimbo batate ya biso bazali ko kenda kolokota bilei na ferme debout saucisson mondela bwaka musunia soso balongola yonso te ndambo etikala na ferme debout awo esika batongi stade de martyr l'époque coloniale kalina gombo kokota te loba soko ze travailleur kuna basalela bango ba laisser passer bangamba basalio ba kosalaka kuna wana souffrance ezalaka plus pire 18 heures motuka ya kingabwa c'est-à-dire ba joyeux libanda te bato balaki bana mikie kaka bango bakolo bazena tango bana mikie 18 heures souffrance ezalaki kaka ya boumbu ezekokoba bakokenda na bino lisusu te basaleli bino mibeko ekokambaka baumbu me na mabele na bango bayindo bazalaki inutile sans valeur Mbuta Lumumba babundi tojoyi indépendance 30 juin 1960 na éveil oyo Mbuta Lumumba azalaki nango bamoni moto soka kolala mbula misato akotransmettre idéologie Paul Poso mpe bakendeki kasi akendaki te apesaki biso indépendance kasi apesaki te 1960 61 Mbuta Lumumba bake batikali na président Kasa ndenge tolimbola na bamanaka mosusu baye ko balancer Mbuta Kasa au profit ya Mbuta Mobutu rien que po wana zedame baze ko beta na Mbuta Kasa tokokoka ko bénéficier na interroté lokola zalaki na ndelo ya bato ba revendiquer indépendance akoki tango yonso ko zonga na bon sens ya lit idéologique na bango alors faut to sala élément na biso pion na biso yango ba utilisaki colonel Mobutu Mbuta Mobutu élément na bango mais lokola mabele ya bankoko ezalaki ko revendiquer lokola 4 janvier 59 ezalaki molimo ya mfumuki mbango nde kotaka kati ya bato Mbuta Mobutu bakanisaki bako manipuler facilement sima ya kokenda kokutana na bango na Mao Tse-tung force akutaki Mao abi meoze nango pa na yo reconnaissance ya ba valeur ancestrale na yo président Mobutu aye yawa 72 retour à l'authenticité akokamata ekeko na zamba sofa te koboma nyama oyo avandi na ndako na ye asali mwa ndako ye so mpe atie ekeko akosambela ekeko te akotala ekeko oyo à travers ekeko azali kokanisa nani nzambe pamba te lokola bolobi na français tozali peuple déiste okondimaka nzambe ekeko ezali nini ekeko ezali eloko elembo ekeko ezalaki mpona bakoko na biso elembo baye basali na yango nini nyonso batumbi balobi oyo fétis fétisseur fétis ale longola amene bamama batata bandeko ozali awa bakristo balobi te tozali kosambela bike mais soki okoti na ndako nzambe na baoyo bayaki kocivilize biso okokosambela biseko na kati balobi oyo saint joseph oyo saint andré biseko na bango ezali malamu mpo euti na poto oyo ya biso mabe na ndako nzambe tokomi bakatholike tondimi toke kosambela okokuta kuna bele bikeko yango ezali valable mpo euti na poto oyo ya biso ezali malamu mpe pamba te ezali banzete ezali nini ezali makambo ya aliénation mortale nzambe azali nzambe moto na moto azali na ndenge na ye ya kosambela nzambe citoyen citoyen yango boyokaki ngai na se kokanga kotomboka na yango balobi oyo conflit avec conflit avec l'église quel est vrai nani akokenda kobimisa baconflit avec l'église non ozali peuple libre tokodécide souverainement et si tomoni na yango clarté soko tomoni clarté c'est notre droit c'est notre devoir de le dire de le proclamer toujours eyei koloba
tomoni clair te tokoloba obele polele tala na ino bamama batata bande na 1921 na Bazaïre oyokaki makambo nini malekati oyo bandeko babengaka bango bazali na kati na Zaïre bazali kosambela nzambe ya kimbangu kimbangu azali moto moyindo ndeko na biso na bino lokola tozali awa alobi boye namoni nzambe alobi na ngai boye asalaki na kimbangu nini bakangi ye condamné à mort alei na boloko mpula tuku misato. Par contre la classe bakolakisa biso nini Sante Maria abimelaki bana kuna na Portugal na Fatima abimelaki mwana mwasi kuna na Lourdes na France na Borin kuna na Belgique. Là c'est normal oko nzambe abimeli moto mondele kuna akoyebisa biso tondima yango soso moto moyindo alobi ye mpe amoni nzambe balobi illumine kanga ye condamné à mort. Bamama batata bandeko makambo nazali koloba oyo ezali très grave ezalaki nini molili tozalaki na yango aliénation mentale. Nzambe akoma kobe na Fatima na Lourdes na Borin na Belgique moto moyindo awa na Bazaïre alobi namoni nzambe bakangi ye na mwasi na moto te ayibi eloko na moto te apesi moto te obele kolobaki namoni nzambe alobi nabikisa bato ozali na maladi bosenda na mai nasukola yo obika anga moto oyo illumine moto moyindo akoki komona nzambe te apesa kufa na Lubumbashi après 30 ans de prison amona mwasi te français cheveux crépus c'est ça le sens ondele oyo na ye elali yo moyindo poso moyindo ni poso pembe oka na ye Europe oka na yo Afrique tokoki te oyimite bango to bango bayimite biso koliaka kwanga bango mapa c'est normal aye na Afrique akolia kwanga alingi kwanga te vous retraité okoki te kobebisa bambongo ezali bamama batata bandeko ezalaka liboso ndenge nini sokoke epai na moninga ya mondele apesi yo babistek baforme de terre banyama olei ye alobi lelo naza koya epai na yo obomi nzoto nyongo bebo eza na boucherie ka nyama mosa basuna na alimentation baforme de terre oyo ya kolia yo olei oyo ya ye ndenge ya bakoko na yo ya koya epai na yo akolia oyo ya yo ndenge ya bakoko na yo c'est ça l'authenticité. Moi, voyez-vous, je suis zaïrois, africain, bantou. Comment voulez-vous que je puisse porter un nom juif, moi qui ne suis pas juif? Connaissez-vous un seul juif au monde qui porte un nom zaïrois? Et pourquoi moi? Lokola mindele bazalaki très malin ba utilisaka kaka njonga njinga ba intellectuel ba yeko devient lisusu président Mobutu na retour à l'authenticité molimo ya sangolo za sangolo bato basala ba misalela tolona te balobina na président Mobutu tango wana te retour au te kasi e bongaki malamoti ya recours ba triquer likanisi ya départ recours wana bato bakosala salongo te sangolo molimo mosusu soko balobi salongo ezangi na signification. Président Mobutu asali recours aye kobongisa petit à petit bamemi bango na primakoya mais toze plus na souffrance na tango ya président Mobutu mais nalobi ndeko tambi bandeko baze kolanda biso o bafandi na lemba o bafandi na matete bandal kitambo bayebi bajare nini ya bandako ya bapigeon bato wana bafandaka banatif ya kitambo oyo bazali kosala na Itex Africa so bokei na kitambo bokomona kan Itex quand bapesa batravaille ya Itex Africa ndako wana na se ezali na chambre moko ya 2 mètres sur 2 mètres carrés na salon soko ya 3 mètres demi sur 2 likolo ezali lisusu na chambre moko na salon moko
mais bokenda bo sillonner bandako wana ezali kobomba bato boni ezalaki kobomba bato tina se ya escalier bato balalaka Banda n'époque Mobutu. bandana na poke ya président Kasavubu nanu to ye une époque ya président Mobutu na prise ya pouvoir na ye ndeko tambi me bato baze ko bamba sani baze ko bamba yango na moteke balingi bakabola biloko baze ko tala sani boye mama dofolo ya sani badwi moteke babambi sima batchei biloko mai ya fufu ya mbobati ya na moto babambi fufu na matembele bafandisi na nzungu ya pamba na moto et chauffer matembele wane kole sima bati mai ya fufu expression visible sauté la gomme le roto mosusu moto soko la gomme katanya kokia bwaka mais na époque wana la gomme faut bati yango fil de fer bato baze kolokota ba carton na nzila na ba boutique na kosalela ndako ya basoso te epombolo na ye akolalela yango phénomène Salomon banda Donc n'importe quoi président Kabila te. Bande ko baze kolanda bayebi te. Bande ko baze kolanda bayebi. Banda na tango ya Mobutu. Basi na mibali bana si bakoli. Basi babimi mabele na tolo bana mibali pe babimi nzefu baze kolala bango yonso na salon. Souffrance. Motuka na esali accident. Longola yango mbango po siège asime ko bunga. Moto akozwango il a vu avantage na bato bakola ela ka carton. Bato bazai ko bika na bitoko moto la muki na tongo matame esali carré. Na mboka oyo. Kitikwala. Ezalaki soko moto azena kitikwala mbeto ya malonga. Na mboka oyo ndeko tambi. Te to se voilà kate bato balingi te ko beta masolo ya kala. Bantata ya biso balingi te koloba bosembo. Balingi te koloba bosembo. Bazalaki ko vivre ndenge nini. Tango ya Mobutu eleki. Tango ya Mzee Kabila ye. Ndeko tambi nalingi na rapela loko moko ya mbotoleka na tango ya Mzee. Soko lelo kei na barumbu tolingwala. Okokuta bandako ya époque coloniale mais bandako ya mabele batia tole batono bakata lingwa la barumbu soko na tango wana batongaka ndako ya mabele bazangi tol normal ya kotia bapasoli batono yaka na bagoudron bapasoli babeti motono elingi kolimbola ete te na tango wana souffrance ya laka yango le 4 janvier 1959 balobaka trop c'est trop mondele il faut akenda toyei na tango ya Mzee Kabila yaki na politique ya kolimbola makita o esalama na kuku oyo eze kosala ete badirija yonso soko bayei bakoka kosala eloko te bilamba na bango ya bopeto bakolataka tango bakotaka na depo ya makala babimaka be bosoto yango bomoni même charte de l'impérialisme ebimi na maboko ya bato mingi na tango ya Mzee Kabila ayaki na politique ya kodenonce te bo incriminaka biso te mais eze motambo tokuta ba grande ligne pétrole ya mwanda ezalaka ya biso te ya ba grande puissance coltan uranium or na biso kilomoto mosala yonso asalaki ya or eze ya Belgique chemin de fer basalaka awa ezalaki po ya kobimisa bomengo na biso oyo ekoma ya bango ya bénéfice te salema ya bénéfice ya bakongole te bokomona yango bimeli na bisika oyo biloko na bango ezali euti na gare centrale tango caoutchouc na bango euti na Équateur caoutchouc na biso pour ne pas dire ya bango caoutchouc euti Équateur nzete euti na Équateur eyei gare centrale bokomona ke train akomi wana akei bricking oyo etongi Belgique esika bazalaki kosala ba brique train eyei ti wana okoti na Texafrique okei na Tisakine Bukini
Yo se zeko sale mawana ba train esangisi pe kumbi. Ekumbi po intérêt na bango. Yo moyindo tikali bengo bola. Bango lokola basatakaka. Na ba idéologue, na ba nationaliste, na ba révolutionnaire. Déjà là ba musée, toko sakate musée Kabila école ya Mbuta Lumumba. Allah kaka kozala seko Lumumba. Allah kaka. Pe akenda lo kwa Mbuta Lumumba na kiti ya bokonzi. Bato yo basé ba pro-occident, balobi musée Kabila zalaki na diplomatie te. Azalaki na makambo mbangu. Nini babengi makambo mbangu. Mais balobaki yango na Mbuta Lumumba na 60. Mbuta Lumumba zalaka trop pressé. Bongo musée Kabila y na 97. 37 ans après, bah répéter même mot. Azalaki pressé, azalaki mbangu. Falaki bazilani. Te, toyeyi lisusu na jeune président. Président Kabila Kabange, inexpérimenté à l'époque. En 2001, tant que tu pouvoir, moi, il y a 29 ans. Inexpérimenté politiquement. Badouye, Baberseye, Lokola. Partout à Tambola na Mosé Kabila. Na makina ewa bora, bakenda boye. Na ba plan yon so ya guerre baki ensemble. Suka yeko la kisabangoke. Bobo kola ki mwana liona ki nyaute. Abimisi Manzaka. Tango kaka abimisi Manzaka et pas y a impérialiste. A commis plus dangereux que poison. Plus dangereux que tourbillon, il y a fleuve Congo. Plus dangereux que volcan. Ba éliminer les lolobi musika. Pas si yonso. Ba bimisi, ba génération eleka, bikeke bileka, malam. Ba lobi, pas si bandi. Na époque ya Kabila Kabange. Na 2001. Mais to banda kotuna. Ba tata we ba komi lelo na ba 80. Ba zeba locataire. Ba sanga ki kosomba mapango na tango ya Mobutu poni. Soko mboke zalaki malam. Te référence ya batata wana. Tango na biso na somiba. Ah na tango na biso to aki malam. Na ndenge ni ero fande sombi milangi misato. Bongo lo bato basomba ka milangi misato te. Epele. Bato batondi saka bikala. Ba souvenir ya batata wana. Eze tango na biso ero tozena na mama ngebi. Ero tozena kafeli yo. Bazena souvenir ya pauvreté. Po esclave ba pesa ka mindule. Po ça la logo ko bossa ni sai souffrance basé ko salaye. Président Kabila Kabange a Koti 2001. A Koti Yangona no musée Kabila Kuta ba fonctionnaire à l'état soko na 342 mois de paiement. Namboka oyo. Mais tout ça la pillage en 91 pour ni. Te bokomona ba dirigeant wana ba koma kaka mabe soko ba pesi loposo pembe mo Congo. Nzoka tango totangi charte de l'impérialisme bokomona que souffrance ya l'homme noir et c'est entretenu la communauté internationale. Yako ba keli ba ONG de surveillance awa o ba kopesa ka bango rapport de temps à autre. Ba keli ba stratégie ba mouvement ebele mangomba ebele oze ba service à CIA. Ba église toze ko monao. Bango de ba zeko informer à temps réel communauté internationale. Oyo ba veya kasko l'opposo moindo to ba congolais en particulier ba bimate na motambo bango ba salela bango. Mais ce que souffrance est à la terre. Il y a qui peut faire le matin en 1704. Ce que souffrance est à la terre. Il y a qui en 1665 par le matin. Ce que souffrance est à la terre 1921 faut mukimba wa côté le matin. Wana nyoso zalaki ndelo ya kokundela souffrance wana. Lelo to lobeli souffrance ya kolia ta mosusu. Bongo souffrance ba nkoko ya biso ba mona. Tango baze ko pasola nzila ya matadi oyo po basala chemin de fer pour intérêt ya ba impérialiste. Donc le baké pas se bandi les gens qui mutema mabe ndeko ndombeli. Donc on motambo dozo baké pas se bandi l'époque président Kabila ne président c'est que depuis à tumbolongo sur ma case. Mais to la kisi binote. Na ba ndeko pe ya IDPS.
tango wana bango pe balobaki ndenge wana. Mais na sepela ponga na landa président Félix Tshisekedi alobi sauf vrai to exagérer katango to en opposition mokonzi ya mboka actuel alobi to exagérer kana ba déclaration mosusu to salaka une fois arrivé na place yango to moni que la réalité c'est autre à se réserver qui il pouvait aussi continuer aloba botala na kuti iranium ya bisote botala na kuti coltan ya bisote il pouvait continuer courage wana des ans te courage wana moke zangi po ba koloba azena diplomatie et pour le poso pe balingaka kosa peuple na yo au profit na ye po ba loboze un bon diplomate ozena diplomatie soko komi ko dévoiler ba sekele le quoi président Kabila alekaki na siège ya Nations Unies lobby bilan ya MONUSCO est mitigé mission la plus longue au monde mission ya MONUSCO basali ni na mboka nanga ba ya observation bato bakoba ka kokufa wana itungisi matoi na mama alobi mabe wana alobi mabe ba itubisaka banani bebana ya mboka bana ya mboka yango bomoni na tango ya président Kabila ba ONG inutile tala ebele ko matisa rapport na communauté internationale le long dirait ba ONG yango sans fonction pour moteur pour sopemba inaki akei mopanzi tolingi to ebisa bandeko basé ko landa biso souffrance oyo 1491 et si que bandeli et outi na traite négrière esclavagisme bakoko ya biso bakanga bango bakadena na monoko lelo souffrance nino zeko lobe bandi na tango ya président Kabila souffrance ya kolala nzala souffrance ya kozanga kotonga batata na biso batonga te na pesi exemple ya mapango ya kitambo bandako ya kitambo bana kitambo boyebi elongi oyo pe ebele na kitambo boyebi toze na bino banatif ya kitambo bozalaki kolala na baposition nini bozalaki kolala na baposition nini bato bazalaki kolia nini lelo basufa toma ya tombola esekolata mais lelo tolati sufa toma ya tombola lobi eleki balataki mama tongelanga na litaba kimbundi ya mama bakangi basali mukani souffrance soko tango yoso toko attribuer souffrance wana na ba dirigeant na biso président Félix Tshisekedi ya koleka souffrance ko persister soko tolandi le songendi na fumukusu ke muzana panda na Angola 2017 ba défilé qui moi mingi na plateau ya chaîne mère RTNC pour ya kolakisa biloko pepe yokaki avant l'élection lobby ko changer dirigeant na même système tout ça de l'autre côté tout bon na biso mbongo te wana to bomba misolo na biso et poussi malamu to yebana no cause ya souffrance na biso et si kam pasi ya biso ezeko uta pour enfin to yeba ko bundisa yango ndeko tambi la première des choses soko okei ko mona munganga akotuna yo zeko ka pasi wapi nini zeko tungisa yo soko na zeko pema na zeko ka pema na ngai mokuse a recommander l'examen poza na assurance na assurance makambo yolo bipe sika nini yako akotinda nkisi est-ce que oyo toze ko sala lelo élection opposition majorité pouvoir et parti politique oyo loi sakata wana cause ya souffrance ya ba congolais je ne pense pas eze ba fait soko tiye toboki et bébé sinzila liboso ko bandana ko bongisa nzila te babandaka na kokanga tiyo bako bandaka na kokanga tiyo ya cause ya souffrance ya baindo système éducatif religion importée référence à constitution cause ya souffrance mais constitution na biso to se référer à la constitution en France par rapport ba réalité na biso c'est ya ko balana te ndeko tamba tikaka 2000 francs na ndako na ye pas célibataire afanda kana leki na ya mobali basé na loso na ndako basé na mafuta basé na bizeuze uyonso ngai na ze marié père de 6 enfants fona copier netam ponde kotanga tikaka 2000 baliaka ngape sans provision na ndako na bana 8 fona tika 2000 francs te erreur yango wana ya kopier ka constitution ya ba français ba réalité c'est mon côté
nzoka nde constitution ya mboka epalanaka na baprincipe spirituel esengi na bino koyoka guide spirituel natoli na bango nde bokoelabore mibeko oyo ekologir mboka donc bamindele basalaka bongo bamindele basala ndenge wana epana barabe mpe ndenge moko sauf yo moyindo oyo bango bakomeli yo nde ezalaka malamu yo moko ozali na eloko osala te mais système éducatif mais yango lisusu ebakisi souffrance epai ya bato utamwa ntango batika kaka libusu na bome politique bokomona ke na époque ya indépendance bato oyo bamekaki kogoute moke na fruit ya mwa soko bourgeoisie moke tolo c'était des hommes politiques et uta la nuit était tika la bongo yango bomoni lelo pour 500 sièges na assemblée basala 18 000 candidats moto nyonso akoma député et lelo na lokoso babakisa 35 députés en excédent 535 nesika 500 pour faut balukela bango pe lidusu balia système éducatif est formé banani yango ne songi nzina fumukusu ke muzana panda ngola bazeko loba to bongo la naino système éducatif to tika ko former auxiliaire ba médecin ba ko tekisa kisi ya loposo pembe ba technicien ba ko sala défi pour ba tekisa ba pièce mécanique ya loposo pembe ba pièce électronique ya loposo pembe te ba tanga ka etero po ya ko milongola po ya ko mikangola na mikakatano yezingeli bino soko bolimbisi tozoke na koshite soko toko bongola te système éducatif toko former mais awa to moni bana bazongi etero te okomona bakokenda na plus de 10 000 finalistes mais ce que basali statistique oyo basilisaki année passée oyo bazwaki diplôme d'état oyo basilisaki na graduat oyo basilisaki na licence même na doctorat basali nini année yango to année suivante basali nini te basali eloko te batikali baobservateur bakomi charge ya mabota na esika bayekolisa bato wana mosala tozwi moto atangaki 6 ans ya université to 5 ans universitaire po ya kozonga charge ya mboka lobi afandaka discussion na coin obemina kolekiki ngadi na mayele soko na 5 ans wana atiaki ata masangu pilipili tomate na mabele akozala klon yango bomoni na France ba cultivateur ba kana mo dire France au pays développé constitution na bango et protéger ba cultivateur et pas na biso constitution auto se référer nango et protéger ba bato wana c'est ba bengi bango ba femme marché constitution c'est ko protéger ba politicien bato basé déjà na misolo basé ko sala étude na bango ba bakisela bango $2000 à chacun bongo petit peuple wana bongo ba fonctionnaire wana te système yonso ba yaki nango pour intérêt à l'opposition pembe pour nini ba faciliter ba politicien bango nde ba kukumbela ka bango nde ba kopiela ka bango donc ba politicien en vrai dire la vrai sens du mot basé batoyo bango moko l'opposition pembe pesa ka bango objectif ya ko détruire bango ka bango sans que bango be bayeba te on dirait bayebi soko ba utiliser ka diplomatie bayebi mais ndenge nini ozé ko kokate ko solana peuple na yo que guerre ya est ezalaka commandité na impérialiste pour les Kabouya guerre même le président Chilo Bois Chirac qui me sont azuka qui bokonzi a retient même quartier général ya armée na niveau ya Beni puis à la kaki ba électeur na temps on a que dans 6 mois aussi ça va masolo wana nyonso wana ti lelo 2 ans déjà bongo soko sika bazwaka invention so balobi wana ko meka ko simba te soko meki ko simba ko kenda ko musée soko meki ko simba ko kenda ko Mbutalo Mumba soko meki ko simba ko kenda ko Kadhafi oko ina maloko la Kabila pe oko ina maloko la Kabila tamusu yekuta bika zena ino na bomo keba yo tamusu to ko découper morceau mais il dépasse tant ozolo bo vende kondomela ba téléspectateurs bazolanda moi c'est blanc ngo zola kisa moto nyonso azana boyebi kati nazo sosola ete paso ebandi lelo te omimi biso na détail moko esepeli singa makasi bandako ba mabelo eza lelo na ba commune lingwala na commune ya Kinshasa
Pendant l'époque coloniale, la majorité de papa le loba za locataire ba âge ba 80 ans. Pendant l'époque wana bazalika ba locataire tina le loba bazalika somabe. Mais ndenge ni discours ba l'économie so IDP s'échange raté pour na bango zaike ndeka ba accéder na pouvoir mbala moko paradis na kati ya Congo. Mais le lot 2 ans. Sauf que bitu me ko sonder même population même les téléspectateurs bazona na biso. Mingi kutu ba même ko senga ke président Kabila zonga. Est-ce que ko zonga pe président Kabila ko na solution kati ya mboka to solution za kana ba makambo bino ba likolo. Na lobombo Kabila. Ndekotambi, sauf Moukimbangu, l'Afrique ne s'en sortira pas. Et ça, c'est le slogan, et c'est le principe ya Mokili. Principe ya Mokili. Ndekotambi, pour ça, la 1000 km, il faut abandonner un petit pas. Pour tambola 1000 km, il faut nécessairement abandonner un petit pas. Et c'est inévitable. A tous les côtés là, c'est ça comme qui kuna na 900 km. Yo il faut bandaka na un pas na yo. Tu peux ça kandaki ça. Moi si moko à côté na libala a sali 20 ans na conservateur. Moko la concevoir a deuxième. Ezala nzambe. Azena tango te ba négocier. Alors ba nzambe ko ngara boti na retard na bota ta mwana ya un mois. Abanda ko botama abotama déjà ngolomaka pour na récupérer ba retard te mwana wana kolanda principe zemi ko banda ya 1 minute et ko banda zemi ya un jour et ko kenda zemi te ko sala 9 mois bon mesano kolandela principe ya mokili bande ko ba politicien bande ko ya ba parti politique ba militant boko mona kaka ke to na système ya échantillon. Système échantillon. Lélo, tant mon sous tosé comme on a en Afrique, ce qu'on dirigeant mon à côté, tribu mon copé, il y a président ou il y a dirigeant ou Batelemi. Tes états qu'on a bisoté, président ça va attribué. Président ça va attribué. Azalaka ya contre wana. Mobutu azalaka président de la République. Nekotam bisoko comme Équateur kotangisa ma miso 32 ans à pouvoir bangala yonso babongate échantillon président Kasavubu premier président ya mboka Congo central ya Congo central atonga nini na Congo central tambusa micro na Congo central ba Congo yonso babongate échantillon quelques hommes politiques. Yango komona ba Congo bakotanga nini bongo dokolo ekozala bakoleka tukumisato te béchantillon Muse Kabila yei ba Swahili batelemi mais bongisi ba Swahili yo sote échantillon kenda na mboka ba Swahili okotangisa maya biso wana mayele mabe ya mondele yango bokomona batia ba guerre tribale ba guerre ethnique presque partout. Ok, na Congo central les émones n'étaient. Mais entre bango bandi marakate. Moyombe a kofinga mutandu a kofinga mondibu a kofinga musolongo na moyo. Mabele moko na mwanda bali ngarakate. Oya lobi wana ndoki wana ok in Équateur. Bamingando balingaka ba mongo te. Ba mongo balingi bangwandi te. Bangwandi balobi ba mongo esclave. Ngwaka lobi nga inde guerrier mabele na defendaka mabele. Ok kuna mobuli ya lobi eloko mosusu. Partout et zendenge. Bayakana basuku guerre libera. Bambala naba bayanji kolobati. Partout. Mondela salas que bato bayo kanate pour yango principe de base nae diviser pour mieux régner. Le lobo c'est comme on a coalition boyokani ya président Félix Tshisekedi na président sortant Kabila Kabange et c'est pour déranger plus bas. Impérialiste. Poni. Te. Na système bango basala. Soko dirigeant mon sous koti. Mon sous kima. Akima bo bango bako protéger. On ne sait jamais lobby. Soko o wana zé en place. A tosité. Yo moto ko bousculer. Et ça les mi bongo te. Plus grave. Moto a fandi mon pandi. A yebi bango à la lettre. Au moins yesika basé ko bande. Et kumbi point intérêt na bango. Yo moindo tikali bemo bola. Bango lokola basatakaka. Lokola bakutanaka basololaka.
basé ko tia climat de tension na base FCC cash oyo basé ko kamba loba boye bo sala boye bola muki na tongo oyo eko profiter na peuple congolais ta na seconde te peuple congolais yeba oyo ba de ko bozoi libako ya kolanda bino ba mais politique c'est vrai bo sali politique na français une façon ya ko manipuler lisusu peuple bozé ko kamba ba terme basé ko maîtriser te constitution en français, même hymne national. N'a pas été français, on maîtriser un mot malam. Bolobi hymne national, mais vous bien en français. Est-ce que français c'est parmi ma langue nationale na biso? Point d'interrogation. Soko boko zoami be côté boba di sengo na réalité. Ya biso ba congolais, ya biso ba africain. Peuple akobanda ko revenir kaka na ko finga binolobi. 2 ans le président Félix Tshisekedi. Attention de mouton moko ba inaugurateur. Ba toucher réserve ya banque. Na 2 ans. Balingi a réussi. Je ne pense pas. Mais entourage basé au Talani. Corps. Bima ba PCA. Bima ba ministre. Révision ya gouvernement ça ma remaniement. Yamokaka. Militant ya IDPS. Oh tous tombent bazala ki na nzila. Oh bazali ko yeba ke moko to ko so pouvoir biso to bongi. Militant wana ba komi banani. Te ba bendi be chantier. Yango ne ko sale makana ba mboka yonso. Côte d'Ivoire yango wana. Alassane Ouattara 3e mandat. Bato ba kokufa. Soko lo poso pemba s'imposer le quoi c'est enfant docile na bango akongwanzama. Yango torobi président Kabila n'est pas si mauvais. Nandego va présenter là hier. Il était à Zenaïn hôtel très jeune à Simbaki armée. Malobaki n'a pas respecté la constitution. Tel est le quoi peuple baso kokanaïno ko comprendre yete tokeba. Tokeba pour souffrance et ko si la tena ba même politique. Pour bangope basé na solution à apporter na peuple té. Ndenge basana bango. Mais la preuve en est Moussani basé ko ça. Ko kena ko négocier bisuga ya dendo. Poyao. Ko kena ko négocier bilamba ya tombola. Poyao. Basé ne loko basalate. Basé na eloko basalate po ba yebite. Yango ne songazi na fumukuzu kia muzala panda na ngola mola kisinzila. Balobi sans fumuki mbangu l'Afrique ne s'en sortira pas. Et belé ba téléspectateurs bozo mi pense belé na Congo yo ba dirigeant na biso nyoso mokolo na mokolo to loba ke président Kabila mutosale la base président Chilombo ndeko ndobele botala ya nolia noir sur blanc à la kisi ndenge sika pasi uteli ba boti o bozali no ba âge ba 70 ans 80 ans 60 ans n'époque ya Kasavo bozalaki boyebi fini ni bozalaki nengo n'époque Mobutu bozalaki boyebi fini za na mpona nini te côté bilenge ke passe to za na lelo e bandi lelo te. Le condominium c'est très important. L'époque coloniale, asoka ngabako na biso munoko na kadena. L'époque coloniale mutazo bala makolongulu alatili ngwanda mutazo bala na lobi mutazo bala ndenge de condominium la lobi. Tina lelo bande connaissons une DPS parce qu'il 37 ans d'opposition, il y a l'idée contre le pouvoir. Batia qui peuple congolais sont dessus pouvoir union se kotambola malamu parce que basule le pouvoir dans des sabasali bino moko pesa bilan. Kasi ndeko ndombe na lobeke soki to continuer côté mais là-bas ba dirigeant na biso bazo kamba biso to kotika la opposant en vie yo kotika lo lingata mo konzi mo ka mboka te mais faut attaquer source et c'est pas c'est zéro là et notre attaquer est fait vous avez que beli kotika la brancher na manaka la biso chaque lundi na ngoma ya 22h et chaque vendredi na ngoma ya 11h na RTVS 1 na nzela ya cadrage de la biso quoi pour parce qu'on a besoin de lili pour comme na mandat pour la réalisation des akines de la biso ngala 9 lumière ce que c'est une émission invité mon colombo lelo les akines de kondobele botale au moins les messané azoko ka bososo sarabino comme sarabino biteni oyo bo bénéficier na on na kati na mokili pe mo tata musaki manaka malelo zalinga ndeko na bino tambi koka soko limotika mutuna oyo to tuna ndeko kondobele botale to pe fumukusu mo konse bangunza otiki na Facebook tambiko katona plus 243 82 319 22 25 kimia nzambe za nabino tokutani na poso oyo ezali oyo Lokoso mwindo tokundela mabele Lokoso mwindo tokundela mabele Lokoso mwindo tokundela mabele Lokoso mwindo tokundela mabele Kelema tokundela mabele